C'est mon frère. Maman artiste en danger na ye ya kimuyibi ya bebi saka réputation na biso. A bebi si na réputation a famille nanga, grand frère nanga, alsa cadre a outo zo pension. Aso me ko manqué grand frère nanga. At toloba na bato alobi yaya yandi mosi se akufa ikala na Afrique du Sud. Azo ka soni ko kenozwa e bembe na ye. Yango moni mon frère soki na tangi kombo ya chaka Congo te même na matanga ya nazolanda ya des fao na yoki azoloba et ne répondez pas à la téléphone ngana lui voilà les escrocs na koloba à la téléphone donc ozomona ke escroc elo mutu mobimba ngana wangani ye ndenge lita bemba wangana ye era ya kawa batuna ye chaka Congo lobi na yebi yete ake somba kwanga munene na bakongo ya kocha okolo kwanga. C'est un voleur ngana lobi yango ebike ba les informations déjà ba nanga le do ba na parquet Bobe Margot na anaba bana tembe ko sakanati ba ke funda ya ndimosi ba ke funda nazo bien information le c'est des moments bobe na Margot asa elo kolati parce que est choqué elle dit papa na bango parce que bana ba yebi comment nazana papa na bango na papa ya ndimosi la lobi que ya ndimosi ba finga voleur akela sa papa na biso mo yiba yibeni ero wa yibi ya ndimosi na yebi c'est mon frère. Maman ya Congo ya beso et soutenir Yandimos. Vraiment na maman Denise maman ya ba maman toye na maman Ida. Vraiment nzambe wana mona bino. Lelo komoko na nina lobaka. Moïse leka tambusaki bana Israël. Amemaki bango. Mais Moïse akomaki na suka. Na suka nango pele Moïse akitaki ezaki na bato ba ki ko remplacer. Pour que va continuer comme malibota wana tina suka nde Josué ayaki c'est que na kata nyonso oyo eleki na bombo ya Ndimosi oyo esengeli na biso tosala ezaka kotonda nzambe koloba nzambe merci na oyo esaleli biso pambola bandeko basistaki biso pambola bango zongisela bango bolamu donc ya koloba gauche droite eza te totondi maman président ya biso maman Denise Nkeku topesi yo merci nzamba apambola yo maman Ida nzamba mona yo apambola yo vraiment ya koloba eza te na nyonso tosengaka lipamboli likolo na bino na bana na bino na mabota na bino na bafoye na bino de génération en génération parce que topesa su moto vie
nesika bato bakanisi akei ba prophétie bimawa nzambe amona bino kaka elonga nalingi naloba parceke baza mpe bilobela o chaka kongo ye mbongo asali boye te nga mona vandi pene ya leki ya mobali na nga oyo aza semeki na ngai naye komona ke wi bilobela chaka kongo afingamaka mingi likolo ya bilobela mais en réalité moto aza wana te olobi mingi mais yani mosi ye tosololi na ye abombelingi eloko te chaka kongo botika kolobaka bilobela soki asali effort te estce biloko kotelema po mpe mosala effort oyo ya kosala napamboli nzambe komona yani mosi kotomelaki mai te motu nyonso azoya kotuna ngai mpe na part na nga boni semeki na bino wana ala lobi te akufi te azali napesi nzambe merci amen amen merci nani ya liboso monene eza na nzambo asala likolo na se na jésus christ mama denise merci ndenge osoutenaki ye merci na bato nyonso oyo bakotaki likambo yango na bato ya théâtre bino nyonso nakosani bino te napesi bino merci motu nyonso na bapresident lombe bato nyonso wana kimia ezala voilà papa yani mosi papa fiso pelele azolanda bato ya afrique du sud ebisani papa fiso napesi mbote malgré ke nayaki ye banlevaki ye esalaki nga mpasi ye nde moto abanda kotambwisa ngai epui nzambe ayebi kobongisa makambo fiston pelende abanda oya kozwa ngai tokezwa chaka yeyo chaka yeyo panza ya basango otikaka bilobela ndeko na ngai ça c'est mon frère otiaka bacommentaire na famille ya bato na bino ya bafacebook bilobela o chaka kongo asalaki boye azongisaki boye sikoyo yeyo na yani mosi te okotala yango na baécran comme ça maman ide chaka nzambe azwa ndenge yani mosi azongi topesi nzambe merci nzambe abongisaki bato mosusu basala tranche mosusu bato mosusu mpe basala tranche mosusu na suka nango nzambe ye moko aye koclôture. Avant de continuer, cliquez sur j'aime, et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification, afin de ne pas rater nos nouvelles vidéos. Ya Congo ya beso esoutenir ya Nimos. Vraiment na mama Denise ye moko nana. Mama ya bamama, toye na mama Ida. Vraiment nzambe wana mona bino. Meloko moko na nini alobaka. Moïse leka tambusaki bana Israël. Amemaki bango. Mais Moïse akomaki na suka te. Na suka nango pele Moïse akitaki ezaki na bato baki ko remplacer pour que ba continuer komema libota wana ti na suka. Nde Josué ayaki. C'est que na kata nyonso oyo eleki na bomo ya Ndimosi oyo esengeli na biso tosala ezaka kotonda nzambe koloba nzambe merci na oyo esaleli biso bambola bandeko basistaki biso pambola bango zongisela bango bolamu donc ya koloba gauche droite eza te totondi mama président na biso mama Denise Nkeru topesi yo merci nzambe apambola yo mama Ida nzambe amona yo apambola yo vraiment ya koloba eza te na nyonso tosengi kaka lipamboli likolo na bino na bana na bino na mabota na bino na bafoye na bino de génération en génération parce que kopesa so moto vie nesika bato bakanisi akei baprophétie ebimawa nzambe amona bino kaka elonga nalingi naloba parceke baza mpe bilobela o chaka kongo ye mbongo asali boye te nga mona vandi pene ya leki ya mobali na nga oyo aza semeki na ngai naye komona ke wi bilobela chaka kongo afingamaka mingi likolo ya bilobela mais en réalité moto aza wana te olobi mingi mais yani mosi yeyo tosololi na ye abombelingi eloko te chaka kongo botika kolobaka bilobela soki asali effort te estce biloko kotelema po mpe mosala effort oyo ya kosala napamboli nzambe komona yani mosi kotomelaki mai te motu nyonso azoya kotuna ngai mpe na part na nga boni semeki na bino wana ala lobi te akufi te azali napesi nzambe merci merci nani ya liboso monene eza na nzambo asala likolo na se na jésus christ mama denise merci ndenge osoutenaki ye merci na bato nyonso oyo bakotaki likambo yango na bato ya théâtre bino nyonso nakosani bino te napesi bino
merci. Merci. Kimia ezala. Voilà. Papa Yann Mosi. Papa Fisso Pelé dans un endroit Afrique du Sud. Papa Fisso. On a fait ce mbote. Malgré que na yaki banlevaki esala inga pasi. Oui. Yende moto abanda kotambusa ngai puis nzamba ayebi kobongisa makambo. Fiston Pelé ndabanda oya kozwa ngai tokezwa chaka yeyo chaka yeyo panza ya basango ndeko na ngai ça c'est mon frère ochaka ba commentaire na famille ya bato ya ba Facebook bilobela o chaka kongo asalaki boye azongisaki boye siko yeyo na yani mosite okotala mona baécran comme ça maman ide chaka Nzambe aswana ndenge yani mosa zongi topesi Nzambe merci Nzambe abongisaki bato mosusu basala tranche mosusu bato mosusu mpe basala tranche mosusu na suka yango Nzambe ye moko aye koclotire nyonso ya Congo ya biso esoutenir ya Ndimos vraiment na mama Denise ye moko nani mama ya bamama toye na mama Ida vraiment Nzambe wana mona bino meloko moko na nini alobaka Moïse leka atambwisaki bana Israeli amemaki bango me Moïse akomaki na suka nango pele Moïse akitaki ezaki na bato baki koremplace pour ke bakontinue komema libota wana ntina suka nde Josué ayaki seke na kata nyonso oyo eleki na bomoi ya Ndimos oyo esengeli na biso tosala ezaka kotonda Nzambe koloba Nzambe merci na oyo esaleli biso bambola bandeko basistaki biso pambola bango zongisela bango bolamu donc ya koloba gauche droite eza te totondi mama président ya biso mama Denise Nkeru topesi yo merci Nzambe apambola yo mama Ida Nzambe amona yo apambola yo vraiment ya koloba eza te na nyonso tosengaka lipamboli likolo na bino na bana na bino na mabota na bino na bafoye na bino de génération en génération parce que kopesa so moto vie nesika bato bakanisi akei ba prophétie bimawa Nzambe amona bino kaka elonga nalingi naloba parce que baza mpe bilobela o chaka kongo ye mbongo asali boye te nga mona vandi pene ya leki ya mobali na nga oyo aza semeki na ngai naye komona ke wi bilobela chaka kongo afingamaka mingi likolo ya bilobela mais en réalité moto aza wana te olobi mingi mais yani mosi yeyo tosololi na ye abombeli nde loko te chaka kongo botika kolobaka bilobela soki asali effort te estce biloko kotelema po mpe bosala effort oyo akosala apamboli Nzambe komona yani mosi kotomelaki mai te moto nyonso azoya kotuna ngai mpe na part na nga boni semeki na bino wana ala lobi te akufi te azali napesi Nzambe merci amen amen merci nani ya liboso monene eza na Nzambe asala likolo na se na Jésus Christ mama Denise merci ndenge osoutenaki ye merci na bato nyonso oyo bakotaki likambo yango na bato ya théâtre bino nyonso nakosani bino te napesi bino merci bato nyonso na baprésident Lombe bato nyonso wana Kimia ezala. Voilà. Papa Yann Mosi. Papa Fisso Pelé dans un endroit Afrique du Sud. Papa Fisso. On a fait ce mbote. Malgré que na yaki banlevaki esala inga pasi. Oui. Yende moto abanda kotambusa ngai puis Nzamba ayebi kobongisa makambo. Fiston Pelé ndabanda oya kozwa ngai tokezwa. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kolimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.